Pasi na motema bandeko na ngai, pasi pe mawa. Djany Faye atiki biso, ezalaki lokola ba jeux, ezalaki lokola ndoto, mais lelo nde ekomi realite. Wana bomoni bazokotisa nzoto na ye na corbillard pour que ekende Kisasa. En tout cas lelo ezalaki vraiment mokolo oyo bavandaki bango nyonso, mokolo oyo bango nyonso basalaki au revoir na ya Djany Faye. Epesi pasi, epesi mawa. Bomoni la brune, makambo la brune alukaki yango oyo. Alors makambo la brune alukaki yango oyo. Bozomona bino moko nde bandeko na ye ba comédien bazomema ye, bozomona bino moko nde bandeko na ye ba comédien bazomona même pas posa ya kotika Djany Faye. Kaka nde bozomona nde bamemi bazolela ya Djany, baleli ye na ba comédien po azalaka malamu. Yango tolobaka na ba comédien, boyekola kozala malamu to pe boyekola kosala bolamu. Ya Djany Faye azalaki na likambo ya mutu te. Franco na biso azalaka vraiment na problème na mutu moko te. Comédien moko te na poto to na Kisasa akoloba ke azalaki na problème na Djany Faye. Djany Faye azalaki maboko pembe, azalaki motema pembe, azalaki vraiment koluka makambo te na ba comédien mosusu. Yango bomoni bandeko na ye ba comédien baleli ye lolenge esengeli. Bomoni bino moko ye wana babinisi binisi binisi ye ti bakotisi ye na kati ya corbillard pour que corps na ye ekende Congo. Wana bomoni oyo aza na ba teinture ya jaune wana oyo bauti kolakisa wana ezali Domaze, aza vraiment inconsolable. Donc bomoni comédien moko te oyo tokoloba aleli ya Djany Faye te. Comédien moko te ya Djany Faye baleli ye na ba comédien nyonso. Presque bango nyonso baleli ya Djany Faye. Tomoni même bana mibali nde baleli ya Djany Faye. Boyekola kozala malamu na bato. Ba comédien boyekola kozala malamu na bato. Cercueil ezalaka kilo. Tolobaka likambo na ba comédien na biso. Cercueil eza kilo. Boyekola kozala bien na bato. Tango oza bien na bato, mokolo kokufa bato bakolela yo na kimia nyonso. Mokolo kokufa komona bandeko no bakolela yo ti bakomema yo na jour na yo ya suka, ti bakomema yo na lilita. Bokomona kaka nde bomoni nde baleli ya Djany azalaki na problème na mutu te. Matanga ya Djany na poto bato ebele. Matanga ya Djany na poto bato ebele epesi mawa. Nyonso wana pona la brune. Nyonso pona la brune. La brune atondisi bato. La brune alalisi Franco. La brune akotisi moto ya Djany Faye na mabele. Justice ya Nzambe ezali. Justice ya Nzambe ezali bandeko na nga. Lelo ya Faye atiki biso. Lelo toleli ya Faye. Matango batu bauti par-ci par-là, batu mosusu bafuti ba billet. Pona kabaya matanga Djany Faye. Eza même na ba comédien mosusu bauti Canada, bafuti ba billet po baya kolela na bandeko oyo bazolela. Po baya kolela na ba comédien oyo bazolela. Bana mibali baleli, ba papa baleli, ba mama baleli, bana mibali baleli lokola basi. Tomoni ba comédien ebele bake Congo. Mais peut-être bato bakanisi lokola ba comédien oyo bake Congo bake na mbongo ya Mama Denise. Mais bake na mbongo ya Mama Denise te. Mama Denise azwi charge kaka ya 2 personnes. Kaka ya 2 personnes. Mutu oyo akoya na corps, membre ya famille oyo akoya na corps, na Devos Musoba na compte ya ba comédien. Nde Mama Denise afuteli ba billets. Mais ba comédien nyonso bake, ba Mike la Duchesse, ba Ladi Esobe, ba Hans Luzolo, ba Maxi Bondowe, ba comédien ebele bake, bake na ba propre effort na bango moko. Po ba mema ndeko na bango tina lilita. Wana bomoni ya Djany akei, corps ekei ezongi, ya Djany Faye akei, azongi Congo. Ayaki na makolo mibale, ayaki azoloba, azongi ebembe. Molimo na ye pema na kimia. La brine oyo osali, Nzambe aza juste. Nzambe aza juste. Loba, loba akufa na ye moko. Mais soki eza la brine nde osali, oza cause ya liwa ya Djany Faye. Bato ebele balobi mpo na yo. Nzambe aza juste. Molimo na yo epema na kimia ya Djany Faye, tokobosana yo te, ba œuvre na yo tokotikala kobosana yango te. Nzambe azala na yo esika okei. Nzambe abatela bana oyo otiki na se na moi. Toza biso nyonso, ba, toza biso nyonso tokokufa, moto akotikala aza te. Nous sommes tous les pèlerins. Alors tokokufa biso nyonso. Moto akotika libanga aza te. Nzambe azwa lokumu. Mes condoléances na famille artistique mobimba, mes condoléances na famille ya papa Djany Faye, mes condoléances na monde mobimba oyo tobungisi comédien to pe acteur munene ya mboka na biso. Alors mes condoléances na biso nyonso, Nzambe alola ayamba molimo ya Djany Faye, tika ete makambo nyonso na Congo eleka na kimia nyonso. Ndeko na nga oyo okoti na Ursi Botola TV, soki eza mbala liboso visiter chaîne na biso, tolobaka likambo moko, abonnez-vous, commentez, likez, partagez nos émissions, que le Seigneur vous bénisse. Abonnez-vous ndeko na nga, partagez na Facebook, partagez na WhatsApp, partagez partout pour que bato nyonso batala événement nini oyo eleki ya Djany Faye. Wana tokutani à la prochaine occasion soki Yesu azongi te. Ndeko na ngai, yeba kosabone po tokoya na ba image ya Kin, tokotala ndenge ekoleka. Bisous, bye.